na milieu congolaise azape mutu ayebani mwa mingi yuyuchi vundu yuyuchi vundu ba o ba yebi ete na osinale bino azali ex danseuse ya quartier latin so bebo beti na internet yuyuchi vundu boromo na ye aza sœur moko asala musala na ye na quartier latin a se pili sape ba te bele na nzela na ye akobina apa pati la robenga kinga o esika kinga mwa mukie makambo o ezo leka entre yo na ye mais nga comme nazali l'église au milieu du village nazo pesa yo micro po o meka pe ko expliquer bateau ba otala biso nini bozo bo la yo na sœur na biso yuyu chivundu de problème ezali wana eloko nga ina ye eza ko wela na te mais vraiment ezali manque à compréhension problème eza wana nga ina ye za pona mwana bon yali boso ezalaki kazalaki koloba mwana ngai tanga ye kobota du mukanda akomi koloba mwana ngai te azoloba mwana Kofi adefalobi mwana ya Kamerune oyo natritaki na bino misato mais mwasi soka abimi na trois personnes ayebaka zemi oyo yadui ya nani tanga ye kobota adui zemi tanga ye kobota apres adui mikanda elle sikoyo a changé a komiko le ba mwana na ngai te papa excusez-moi na zo mwa mukesi ma donc si je comprends bien sœur na biso yo youtube ndoza la ki na zemi na yo yo yebi ke zemi za ya yo ye ya ngai al ye mutalo ba ki na ngai te zemi za li ya ngai yo pe tant que papa responsable au monique non comme moi ça na zemi na ngai fola zo ba responsabilité na ngai c'est ça tant na monique ta komi na zemi alobi na ngai zemi na ngai bo na koki ko koboya te na ndimaki mais entre temps zalaki wana azaki na mukanda te azaki po ko sala te bo yango na na accepta ki yango na dupe ndaku na na nini na every corona on est son ndaku yango nga mutu na ko futa yango par mois na ko futa 700 euros bon azalaki ko sala te aki na bana mibale kokota pe bana na bazaki kokota na classe nga pe mutu nazaki kofutela koede bana wana mais nayebi te soki basi mosusu so eloko ni esalaka bango nayebi te na mont tout à l'heure olakisaki ngai papier oyo ya ndaku oyo ya engagement soyo bato batalaka biso bakokomona yango mpo tozala vraiment na bapreuve wana ndenge olakisaki ngai na ebandeli vraiment na pesi mbote na pichu manzenza le libérateur de paris papier vraiment cameraman kokopusana mwa mokie kombo na ngai ezali awa pati jean na kombo ya propriétaire yango donc propriétaire andaku yeyo kombo ya pati jean yeyo oyo azalaki kofutela mama na biso yuyu chivundu ndaku wana na nini na 2005 po disons oyo état de lieu tango abimaki na ndaku mwasi wana ayaki tosalaki état de lieu oyo vraiment ndaku oyo bazwelaka mama na biso yuyu chivundu bino moko bomoni yango oyo état de lieu oyo basalaka na kombo ya papa na biso pati papa pati alobi ye mutu azwelaki ye ndaku ye mutu asimaki responsabilité ya zemi ive mutu aedaki ye na makambo ya mwana po mama azwa mukanda papa okoko continue siko après ça après kozwa ndaku après koasume zemi après mama na biso kobota bosukaki na niveau ni tango aboti après disons namonaki te ça ne va pas nayoko kangai na mobali na se ya immeuble mobali yango amemi mwana sikoyo ntanga natuni ye azoloba oyo mobali na ngai te azoloba mobali amoninga na ye sikoyo ngai ntango namonaki bongo epesaki nga kanda lokuta eleki trop parce que aza na lokuta moko kondima yango te nayaki kosala nalobi te nofona arrete biloko nyonso tu nabimi na ndako tanga abimi na ndako akende kofanda na hotel baplasaki yo na hotel après na hotel akomi kobenga ngai yo mwana azangi biloko akolia boyi na boye obandone mwana na yo mais yo oza koloba te mwana na ngai te zela papa avant tokomena esika wana ria babimisi ye oro yo osiliki mpo okangaki ele mobali oboyi kofutele ndako aki ovanda na hotel na hotel wana lere abengaki yo asengaki makambo ya passon alimentaire namonaki na ebandeli olakisaki ngai badocument moko eza awa oyo yo ozalaki kofuta bapassion alimentaire wana donc soki mwaye ezali so tokokomona badocument ngo kamera ame kozwela biso yango oyo ezali bapapier ya manda vraiment tozomona bamanda yango oyo oyo bazalaki kotinda pa papa
Eza belé hein quand même hein. Eza belé. Ba manda na ko futango. Ah oui. Oh la monnaie 250 euros. 150 euros 160. 230 euros. J'ai là pardon 260 100 160. Donc bah ma montagne est belle. Vraiment caméraman vraiment nazo poser micro nazo l'action mon conso coco zwana combo pesa wa Jean. Voilà. Donc zela papa pardon zela. Donc ba manda yango yo. Donc, ba mandat penza eza moi ebele. Ba mandat pour moi na mon eza moi ebele moi et to fongola nyonso eza te eza pe na ba kombo na bino na kati. Donc papa siko après avoir continué ba mandat oyo batu ba otala biso na nzela ya to le bela vie na émission terminus ba moni après avoir continué ba mandat oyo wana yo yebika ke moi na za yo ozo yebaka ke ozo continuer ko kosala pona mwana na yo ba dépense pona mwana wana consommer les bilamba bon tam sousa ko lo balanga biloka mwana zate bon na ke ko somba na tina congélateur bon après na muna kaka taza ko continuer na ke na police wana avant to ko mwana sika ko kenda ki na police wana yo yebi kaza mwana na yo mais libala na bino zonga ki bia bozale ka toujours na séparation wana koma ki na séparation tango na kanga ki bon ngai za assiste caractère na ngai tango na mona ke ndenga na albete no mutoyo na ko fanda ni suti to kabwani ya zala ki ne pa ye moko su ndenga ya ko benga ngate obandone mwana na yo ya ngona na zonga ki ko kipe mwana ngo siko papa pour moi er mutu andimi déjà azozo mbonga mwana ozo ke ne pe kota la mwana o sala ba ozo remplir ye congélateur o sala ba provision siko pourquoi vous commencez sous na niveau ya police bon na niveau ya police parce que ba na na tribunal familial ba loba kité ba pesa ki nga droit na ke no tala ka mwana zo mona siko yende a komba ki ndoko loba te ndo mwana wana mwana na ngai te. Donc si on comprend mieux l'air comment qui a séparation à Makasiwana, yo fukere ko funda makambo ngo ba pesa ko pe droit au que tala ka mwana na yo c'est ça. Oui, na ke ndo funda po za pe na droit na tala ka mwana na ngai. Mais pa na ye za la ki ça ne va pas linga ki angote. Ya ngona na muna ki soute no ba lo ba ki na nga soko monite ça ne va pas faut les calsusu na police. Na ke nek na police première fois ba bengiye ba bengi ngai. Sima et continue à carrer le sous. Dans le jungle sous la police, dans la police, tu vois tant que il y a qui mi, il y a qui le sous-souté. Tant qu'il y a qui le sous-souté, moi, ça n'a le binanga, faut faire attention avec cette dame. À le binanga, cette dame-là, elle est très dangereuse. Ce qui est okay, quand t'as la moine, quand comme on a n'importe où été, quand on a qui mi a kangé téléphone, je remonte. Bon, si quoi, il y a le kimaki. Ngape na bimi na lobino tikana tikaye nanu disons tamoko boye tango mususu akoki ko changer mais namuna kite jamais akoki ko changer pour le coûter le knetro et pas ba ninga na ye azo lobaka makamu mususu et pas inanga itanga ko ya azo lobaka na makamu mususu namuna kate ça ne va pas. C'est quoi papa patine et bandelo et ça qui biso vraiment et loco et poussé au lecal le liboso ya caméra parce que sœur nabiso youti vundu a comme un colobaki sous que moi nango azaya yote azaya kofi c'est quoi parti wana et comme la qui binon dengeni lié moko kaka mutabi misaka ona mon nokone to moi na kofi kofi o tozo le on parle bien de monsieur Kofi Olomide o ya musicien ya Congo. Oui azako le ba moi na Kofi et Olomide bon après un moment donné na yo ko mona na réseau internet moi na moi si moko ya ko lobali susu makamu na ye et puis a lobita zo ko cela Kofi moi na wana Kofi wa ngani na fa ndi nga bi mais non oh ba problème yo fona lukala bi misango na za mutu na za pe na mwana so ki le lo nga na Kofi moi na na tam susu aza mwana na ngai. Bon, bande ko nanga ba ko ye bande ngani te mwana na za mwana na ngai be mwana na ngai te. Ya ngona na lobite no fona bimisa yango. Parce que trop c'est trop.
après na ne kakoyo na ibisu mwate na yokuta na mwana na mobali Serge na jivizi na benge ngabi Serge boni alubina nga tonton kenda pinga bino na zali aboni abia baza bien na tuné pe mwana oya nga na oya nini oya mukewana comme ne parti seul a droit comme la ngai donc moi na o sur na so YouTube vunda botaza na combo na yo identité na yo acte de naissance zalia bon vraiment caméraman papa vraiment il biso ba ba preuve presque nyonso et ça bien té vraiment ko comme na makambuti na niveau oyo mais biso toza awa toza église au milieu du village zo vraiment acte de naissance yango ya mwana. Vraiment merci, vraiment merci. Bon moni art de naissance yango ya mwana oyo eza vraiment passe makasi hein. Ah. Aza vraiment na combo na bango. Bon, biso toza a pona ko tsaba commentaire te hein, bino moko bozo mona. Donc toza a pona osala bino musala. Nga vraiment le papa benga kinga na baki ne foya na ba preuve parce que koyo kaka boye na sepela ki vraiment te ba preuve yango bino moko bomoni bomoni art de naissance bomoni mukanda oyo aza ko futela enda ku bomoni état de lieu bomoni ba ba nani ba relevé banqueur oyo aza la ko sale ba mandat cash bomoni donc mandat cash ya postal tozo continuer ba document eza ebele maître bimisango au fur et à mesure papa l'air alors que tout à l'heure après mission on a au lobby on a que c'est on a les cas la téva lobby que you tico c'est la kofi moi on a tout à l'heure après mission on a mais l'air beaucoup moins qu'on a bas niveau on a au lugar sous qu'on contacte et bien yo kenara sous nambi la bien sous que la bino non déni parce que on a tika ka d'abord on a au lobby t'es un monaki moi on a ni na garage visé moi on a ni na bengi aye to solo le gamo mukena ke franchement avec na mbongo te na kotika lobo on a poche bon on a qui 10 euros na du diro na pesi mwana na lobi kendo ko pesa nani sol petit frère na yo ya suka wana a du pe diro ngo akinango après quelques semaines bona yo ka telephone na jaboye yuyu a bengingai place na mo ko préciser bien quel parce que yuyu bazé belé hein faut préciser bien YouTube nduko ex dans 16 à Kofi a bengingai azoko lobana ngani na lobi na ngai o na mona ki diro oyo tindela ki mwana me sikoyo mwana wana azolo bananga mwana wana na kabeli yo na pesi yo ye ngabi o oke no pesa nga mwana ba kabila ka mutu mwana mutasengi yo mwana to ke no kabela yo na bo na mona ki ndenga lubi soka lingo kuta na mwana il faut nga yazala bon na fandi ne na zo yo ke kaka en tout cas et puis ça n'est loco mususu nazo le bame moi na moi soyo azali ndenge nini loco nini zo sale bongo c'est quoi beaucoup ma qui na niveau susu yambi la ndenge nini yango toujours ngata ba parce que to yebi déjà oyo expliquer art de naissance ne ozako tinda ba bongo ndenge ba kamona se ba contrainte ko zala ki ndenge boka bona ki siko leur mbila apesa ki yo autorisation ki ta la mwana ye akangi mwana après un moment donné le bake mwana za yo te mwana za ya kofi olomide siko beaucoup ma susu na niveau bozonga susu parce que lobi awa siko ke otika ki na yo makambo ngo sundola ki no makambo ngo mais beaucoup ma susu na makambo mbila ndenge na sundola ki te bon na tika ki on kaka bon na loba ki kaka na tala ce qui réaction ni ne kezala na yi parce que moni mutu mususa ko ko sala likambo après ko ko fa na kanisi ah likambo na sala ke zaki mabe mon a reprendre conscience na yi mais o ya ye bon ezande ngona ti zo mon ya ngona bon da mema ki kaka na mbila bon après tang na mimi na mbila moment moko ezala ki bon na jonga ki lususu na tribunal familial parce que tant que na tribunal il y a Ivry bon na couloir il y a tribunal pour tous les de la tour na bisoto kota siko yo avocat na ye azo loba o na tindela ki o lettre na tindela ki o po o tindela ngai bulletin de paye yo tinda ki tendenge nini bon ngana ebisi te noto tindila ki yo réponse mais réponse anga za ki recommandé te avocat a wangani ye YouTube vundu ex dans 16 à Kofi wana azo loba na camarade na nga o soko to koti kuna
Donc on l'obat vérité, c'est-à-dire vérité en l'obat témoin en l'angaïté. Mais dans mon accueil nous allons quoi bah ni ni bah dessin animé. Dans notre quotidien à quatre, avocat naïe a bandit déjà que l'obat oh aligna qu'on fout ta pension alimentaire à moi en até bon abo. D'ailleurs, on a la parole dans le lobby na juge, na avocat, mais il y a un problème, il y a pension, il y a alimentaire. Le problème, il y a le bac, moi, je n'ai pas été. Le col a été commis en tribunal, il y a un bimisate, mais il y a un bac, mon côté. Parce que dans le banda, il y a un bac, mais il y a un bac, il y a un bac, il y a un bac. Le juge a le bac, il y a un bac. Il y a un problème, il y a une compétence, il faut que le tribunal ait grande instance. Mais l'étude de l'eau n'a qu'un été. Il y a un monité et l'eau qu'on a eu, il y a un mois. Et puis, il y a un délai à un mois à Kanisa. Pour que je me dise, si je me dise, mukanda o yazana ngiyemoka uta ko lobate o mukanda na yom to pesa ki biso bona boye parce que o kendo ko funda biso na tribunal yazo sang sa biso ezala ki biso tende zaliye zo mona bana na ngazana na bango na problem te zo mon ya ngona na kendo ko funda bango. Ce qui moi elle te recoupe na moni pose avec une photo à moi na est-ce que on peut permettre tout là que sa photo à moi na tu vas mon vraiment ce qui moi na ngoba bata la ba très ce cas ya yo ou pas parce que oh ngana mona ki awa ngana za église au milieu du village na roki ko se justifier te ezali solo na ngai te vraiment bo pousa na moi muke ozo moi na bébé na biso yeyo bozo mona mona yeyo ba photo o tanga botama ezana ye moko mama na joa kango ko préparer le tamwana oyu ngam tra sala yango mbongo oyu zakati bafuta ka 900 euros na kaf nzamba zoko yokangai na joa mbongo nyoso na longola ta 1 euro te na pesa yinyoso tumbongo wana mais na ebite batu mususu soko ndenge nini nzamba sala bango na ebite. Mais il y a un soka monite mwana ngaite pour tout ça la test et l'on est en rapé à final test à Aden pour d'ailleurs battre mwana nanga ou bien mwana nangaite. Bon après l'on l'a ressenga ce qui test à Aden et l'accité mwana nanga ça va mais ce relaxi mwana nangaite faut na senga ba retirer ba identité na ye parce que zali yangai et puis na senga dommage d'intérêt. Et puis, à l'axe, je suis dit que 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 vraiment, je suis dit que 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 internet vraiment dit vraiment dommage koko makana ba niveau ya boye surtout na communauté na biso batamangala. Moi je suis là église au milieu du village, je fais que faire mon travail, je suis pas là pour prendre parti pris de monsieur ou de madame. Vraiment eza moi pas simingi vraiment comme on a ba makamba boye na ba internet na remercier Pitchou Lanfouba le jeune millionnaire exemple là-bas na Lemba. Vraiment Pitchou Lanfouba merci nayo, merci à Pitchou Manzenza les libérateurs de Paris. Vraiment Pitchou Manzenza merci nayo pe papa ngala ningina tout nos ko question moko na part nanga personnellement l'air au monde qui makamba comme na niveau boy pourquoi luka kata bande ko ya yu ngo teke mama yuyu chivundu na yebi kaza na bande ko na yepe ata baningane oyo babina ne na quartier la terre ba koma lokola famille ou bien bande ko na ye vraiment personnellement o meka ko sola na bango po ba meka ko tala makambu oyo avant o ya ko mona biso mais ndango le bana tout d'abord ye moka za ko lo bananga awa na pota za na bande ko te deuxièmement ba camarade na yoana ba yebi makambu bien. Oui, ma fifi, ma zina, ma yébian. Mobali a fifi. Azali, voisin, n'a pas une école primaire. Moukom sousou n'a enterrement à Moutumoro Boye. A lobby n'a pas à lobby voisin. Moi, n'a pas à moi, n'a pas à tant moussou, l'ouki, comme moi, 10 euros, et que cotique laï. N'a lobby, ozo lobano bien. Mais oyongana sala. Pour moi, je suis là. Maman est bien.
mais ngana mama na ye esimba kati zomona moye ngana kende kuna ezati zom po meka ki deja ko luka mo batu deja po ba so la makamba batu na luka ki angote parce que aza mo smoko aza na ko ko luba kutu na makambo ya matanga ya mwasi azina ye mnani zina bilao to kende ki matanga wana oyebe akoti na kachanda ku ngana fandi bona ki ale ki ngai que mutoyo a participé comme moi qui na vie na ngai a ibaka yango te a sauté ngai a koko pesa batu mususu mbote vraiment eza esala nga pas na bi metala batu mususu mutoyo vraiment ngai na salisie na ndengo nyo che koki mais le lo tala ndenga zo sala na makamuso na ngo loba tango mama na kufaki wana zana mukandate loko tazo lela ah naza ko na sala ka tendeng ni no sala pona mama na ngai na bimisa 1000 euros nzamba zo yokanga na bimisa 1000 euros na pesa ye alobina ngo tata na ye a remercier ngai na ndenge na pesa mbongwana apasa papa te bo sola na telephone alobino ka ye na papa na ye mako mtalo bagi na kande ngwana bon na yoko kamata 300 euros na pesa pa panza matanga oyebi ata kutu mbwa ngoko ako kansa ta muto yo za mutu na ngai oyebi akoma ko lobani no ko fumu ta tindeli ye 1000 euros pa panza matanga mais vraiment oyebi te na mona ngo drôle na ngona na lobakate nenga toza na sa ako nga na liboso tango toza ki bana mke toko kansa diabulaza soko ndenge nini or que diabulaza kaka mutu surtout mbato tozaka na bango esika moko pire ba diable penza bango wana vraiment eza pasi vraiment eza pasi makasi vraiment j'espère que bino moko boyo ki émission au de début ti na place to komisi koyo donc commentaire vraiment ya kosala mingi za te ba document yango to la ki si bino parce que na esika ya na ba preuve vraiment papa to komo chité ce que le lo mama mama yuti vundu aleki alobi ke ezalaki bongote kote na rosenga kota leka lo be ezalaki bongote o moni ko lo baka ko ikoto zo lo na television ko na ba réseaux sociaux c'est rien pona a confirmer ke ezalaki bongote to ke na tribunal po lo ko ngana luka kango wana po ya biloba loba eza pamba mama po nga moni ndenge na zalaka wana za bien mena kamutakanda et loko na lukaka et loko poto sukisa biso ba congolais to lobaka trop to kene na tribunal to kene na suka to sala test aden azala nga te ayeb sanga parce que loko mususu mwana oyo azana kombo na ngama kamunyo suna ngai ce qui le loyo asali likambo ba ko lukangai ngam tronzana ba difficulté eza ba tata oyo azo loba te baza na acte de naissance ya mwana te po wana nyonso alobaka nayebi te biso na bacongolais toyebi lwa te zomona po ntango ekozala problème bakobenga bakoluka ngai me mwana na yo wabandona ye ndenge nini bo mwana ngo ye alobaka ya ngai te me ntango problème ekoma ngai nde siko nakende kosouffrir zomona parce que yebi aza lo kuta akoloba n'importe quoi po lo kuta ne si la to comme na tribunal soto ke na tribunal bino pe boya bo landa vérité po ngai loko nyoti na luka ka vérité na linga ka mensonge te cache cache te to kende to sili sango na tribunal merci vraiment ba o batala rapsu na to lo bela vie papa pati to comme na biso vraiment na suka message na yo clé ya fin poto suka lelo pona vraiment to comme na biso ko chité papa pati lelo basuka o ezali clé poto sili se émission lelo bon ya ona lo biko so za na posa ya droit de réponse to ke ndika na tribunal po aya ko lo na télévision za mulai o ya loba a jongsa o ya jongsa a loba ngana za na caractère ona te to ke ndika kangana ina tribunal to ke ndiko sili sango na tribunal et puis na test aden photo sala yango
faut azala d'accord pour le bossage de quoi le bon moi n'as jamais que bah quand ça le test ADNT moi n'as ce qu'on s'appuie ni gai nandimi y est pas ndima pour tout ça l'ango bah camion surtout et si là. Merci papa Fati, vraiment merci Nandenge au se permettre et au possible.